Bonsoir, bonsoir, hein. C'est Feza la star. Hein. Lelo eza ya koyinda avec Feza la star babi, toujours la star. Hein. Autrement dit, la japonaise de la presse, Lela Binoti. Ouais, c'est toujours Feza la star, Babi, autrement dit, la japonaise de la presse. Lelo naza na bino hein. Merci na bino nyonso oyo bo souhaitaki nga ba bon anniversaire veli babi lobi ezalaki mokolo na nga lelo nazosala plaisir na baoyo ya nga tozosolola mpe mpo feza la star asekaka na ye mpo azala na kanda te bino mo boyebi nga na mesana na nga koseka mpe koloba vraiment nalela bino ya trop bafan na nga bafan ya tolobela presse tv ya ye moko le padre de la presse veli babi na emission na ye ya polele polele na pwasa. Ka nde nalobaki feza la star nde nayebisaki bino bino boyebi feza la star ngai nasekaka na nga polaka na nga toujours na kanda te nalela bino Pe bino bolelanga ba oyo nioso balingaka tolobela presse TV ya ye moko le padre de la presse veut dire na emission na ye ya polele polele na puasa bino mo boyebi en tout cas koto wana erataka te merci na bandeko nioso oyo bosouhaite nga vraiment ba bon anniversaire esalaki nga emotion na ndimaki kutu te mais nalela bino ndenge bino bolela nga ndenge nga pe nalela na nga bino Mais tobosana te kaka ndenge tosololaka bino mo boyebi toa toujours na mboka ya makambo mboka ya ba problème il faut tolinganaka kolingana ezalaka nango ya koforsaka te ezalaka réciproque olingi nga nalingi olingi nga te babi zala bongo mopanzi donc kimotema mabe nde totika yango le padre de la presse vraiment abetaka sete ntango apesaka mateya oyo vraiment oyo ezo fortifier bato oyo ezopesa bato force ntango alobaka ntango abetaka sete nasi bandeko na nga bino moko bozalaka wana aza pour mutu te aza contre mutu te mais azoloba toujours verité oyo etangemi makambo oyo tozovivre na kati ya mboka oyo tosalaka semblant te vraiment ntango moto azokoloba faut koencourageaka bato oyo balobaka verité il faut totiaka loboko topesaka topesaka mayele na biso na baoyo bazoloba makambo oyo ezosalema parce que lelo na tokoma vraiment bato oyo bazoloba buzoba bango nde wana baa na basuccès bango wana nde topréféraka tolandaka bango zaïrois congolais yango nga nalobaka il faut totiaka ka na bato oyo bazopesa baconseil motu oyo azoloba réalité motu oyo azoloba maloba masolo oyo ezosalema na kati ya mikili cestadire bato nyonso tobombaka bato babombaka makambo toyebi na biso biso bacongolais tolingi toujours koprotege tolingi kobomba esika oyo verité ezolobama bato basololaka te balandaka te esika oyo buzoba ezali mama tala bazwi ebele vraiment babote ebele hein chacha dokolo dokolo ya bachacha vedi bambote na yo merci beaucoup Josiane Mondele vedi bambote no bisika ozali na ye moko mère Bolaske donc mama paradis bambote na bino totiaka vraiment intention na biso na bato oyo bazoloba verité na masolo oyo te oyo ezosala ke mutu akoka même pas kobeta youtube akoka même pas koluka kolanda baémission vraiment le padre de la presse faisait la star toza wana toujours mpo na massage mpo na verité babi verité nde verité babambaka libanga na bato baloba verité polele polele na poisa ya ye moko le padre de la presse vedi fison shegel mama hein mama bonheur bambote na cécile kimia kimia stone bambote na bino bisika bozali le padre de la presse vedi yo moko oyebi mon coach hein bamangokoto na yo continue ndenge wana vraiment baoyo tout bozalaka na ligne vraiment na émission na bino ya pole pole na poisa bino mo boyebi zadio wetu apesi le padre de la presse passage mpo na masolo vraiment merci na baoyo nyonso bobandaka na émission ti na suka bozopose baquestion na bino bozokokoma le padre de la presse vedi azozongisa baréponse Ça veut dire bino boza wana pona tolobela presse TV hein? Redi Remy Wenge yo moko oyebi vraiment babi Chesco Smalto veut dire ye azali wana abetaka masolo ya pota kilos veut dire hein? Espère Amada Kuza quoi avec Chesco Smalto na émission na ye ya sans tabou babi vérité nde yaka kuna ti ye alobaka ti atangaka eloko na eloko na kongombo yango Et puis abombaka te verite veut dire azolakisa ba maman ndenge bafandaka na libala azolakisa ba maman Ndenge basololaka na papa lisolo ya butu mama, bino mo boyebi lisolo ya butu na papa na mama ndenge ezalaka. Moya koloba mingi eza te, bolanda Chesco Simanto na kati ya Tolobela Presse TV officiel, veut dire azobeta masolo, azosolola mpona bamama. Soki oza na besoin couple na yo vraiment ezala na kimia, beta kaka Tolobela Presse TV officiel, okokuta Chesco Simanto na émission na ye ya eh, sans tabou, lokota mpata. Bambote lobi siko ozali, nalingi bino ya trop, tozala na respect, tozala na bolingo. Nga Feza la star nalobelaka masolo ya bolingo mpo nga mpe na moto ya bolingo, nayebi kolinga, fo koyeba kofanda na société. Elobi nango ma grande sœur Desha Deingo, mwasi ya mbo, ye moko aloba yango, petit na nga azanga mbongo, ozala na bato mais na esprit ya bien, mpo eza na bato mosusu bazalaka aa na mbongo te, aa na bato mais mosala na ye kopanza bato. Donc botika eloko wana, yo moko miyebi place ozali, changer. Desha Deingo vedi mwasi ya mbongo, mikolo abeti na États-Unis, mpo bino moko boyebi balanti eza na ma grande sœur Solange Kawaya, bambote na yo et puis bafélicitation Zazul Kawaya, Patricia Kawaya, Diane Kawaya, wana ba famille ya Feza la star, Sandrine Ulungu, Kenji na mopanzi, veut dire Anaïs de moi, hein, ma fille quoi, le padre de la presse, veut dire hein, bambote na yo bisika ozali. Bobosana te vraiment bosabonner na chaîne na bino Tolobela Presse TV officiel. Tolobela Presse TV ezali, bosabonner mpe kuna. Donc toza na de masolo babi tolandaka lokolo ya baoyo bazala liboso, bazala na bade babord. Donc babi vitesse ya Tolobela Presse TV officiel eza vitesse ya TGV. Donc bosabonner massivement. Le padre de la presse azali wana na Facebook, soki obeti kaka Zadio Wetu, veut dire okokuta masolo ya le padre de la presse ezali wana. Vraiment nalingi bino ya trop, bambote na bino bisika bozali. Ka nde nalobaka, restez scotché, branché na kati ya Tolobela Presse TV. Feza la star azali wana, asololaka na ye, veut dire Feza la star asekaka mpo naka na nga na kanda te. Nalingi bino ya trop, bobosana te vraiment chaque jour ka nde le padre abetaka sete, aza na émission na ye ya polele polele na poasa. Soki bomoni ya tourne te, ça veut dire mwa contre temps, mwa kayu banini, mais vraiment bozala toujours branché, bozala attentive na émission na bino. Bafan tout ya Tolobela Presse TV, Juju Molisho, bambote lo ebele, babika mbelembele mototo ya manyema. Donc tokokende na bango bongo, il faut tomema bango likolo, tuzo bapeleka yulu avec Feza la star, mwana moswahili asekaka mpo azalaka toujours na kanda te. Le padre de la presse, bambote lo bisika ozali, vraiment mangoko to bacourage ebele mpo tala kaka masolo ya carré efandi 2018 oyo tolobaki tokenda bango kaka bongo. Le padre nde makambo, babi Feza la star nde makambo, sa makambo esimba te. Fo ozalaka na moto ayaka na makambo, fo kopesaka makambo. Elobi nango ye moko Feza la star, pesa makambo, kangama na bato bapesaka makambo. Chez DM Tazi, bambote no ebele, babi restaurant oyo ekangi barestaurant tout na Lyon, boyo osali mokili na yo. J'ai tout la lumière, mwasi ya pembe, bambote no bisika ozali, zala na makambo mpo ozala mpe na.